Gino, leader. Balobi, chéri nanga lo bakaza mwana moke, bana bandal boke loko yo. Didier Banco de Los Angeles, maboko likolo, ale toke. Eh, papi Kamuas, Kamuasi. Chéri nanga lo bakaza mwana moke kasi. Chéri nanga lo bakaza mwana moke. Mawe. Bébé nanga loba kaza minere. Eh, biloka chéri nanga. Eh, chéri nanga loba kaza mwana moke. Eh, mawe. Ngana ye diferansi za ya 20 ans. Kasi tango wa barolinga na kwe ima yanga. Kao. Me abominga ye mwana tsukananga. Mote mananga ekomi divise o moitié moitié. Mokonami, mokona mwana. O chéri. Affaire mwana tsuka anereali. Likambo ba dati bobange la ngoni. Affaire ya mwana tsuka. Ata n'époque j'y même père. Ata bo explique bango te. Bango ba koyela bino ba date. O mwana tsuka botama. Ba koyela bino ba date. O mwana tsuka bando bina. Ba koyela bino date. O mwana tsuka bota. Ba koyela bino renseignement ya mwana tsuka complet la lobika anerte na lobine époque ya jimen père penza ba kaderte me ba jimen père ba koyela binongo na facilité vraiment na facilité ata village na bango. Yango wana ezo sala ba polémique en internet. Donc jibem piana fasa nsande ba contact na enios po ba meka ko sauver na likamboyo ou bien a balancer ba collègue ne musicien à l'obake. Nazanga mokote. Na lia ba 14 atanga liste. Po jibem piana. Ben formation a zanango. Complet. Bel et bien papa chéri. Azana ben faux complet. Ya ba collègue Moussous ba lia. Ba 14 ya ba danseuse. Tout d'abord biso na ba chroniqueur chroniqueuse. Na tangi la bino. Ba kombo ba ba oyo. Ezo la tsaki ba lia ba ngope na ba leader. Alors, avant la bande émission, et bongi boyoka. Mbote, ba papa, ba mama, bandeko. Mbote, ba rando, na ba randonet. Mbote, ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo, ba lingaka rando te. Bote, ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote, ba namike na ba bébé. Bote, ba sainte Anouarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo.
Bandeko Natanga kaka liste ba chroniqueuse ba danseuse atakutu ba comédienne atakutu ba fille milier ba obalia bango tanke mineur Manique de John camarade na lobiangote balia ina kuruyaka balia ye na boss ya mobali na ibabia bon Manique de John ataba lobaki na bangote e badanga nango dia balia ye na bali de la musique na bato belè ba mikolo na mwagi miner tout d'abord ya bota na 13 ans a bota Jonathan papa ya Jonathan alataka abere me muta bwaka e boka maiwana mukolo ezape ya mukolo akoroza la kaka ba musicien to batu moko ya quartier na bango ou bien membre famille papa Jonathan Beur. Jonathan zwa bimba ya Manique. Mais bon, to vanda wanate, pou baze belé. Bandeko baze belé. E belé. Carmel. Na Carmen. Badia bango peti. Ata bakola biye, me balia bango. Odia, balia ye ki toko. Mine. La baronne Karine Mokonzi. Kombo nou awezate, onengo lo banin. Lo bakasi. D'accord. Me kombo nou awa eyate. Bandeko. Ba musicien ba lia. Seto ba lider. Soka kangami na mwana lokola mwana ntuka. Akangami na mwana lokola. Carmel Odia. Tala botika. Botika bandeko. O kutazana nyongweta ye mwana moko. Ata ye $20. Afute la o taxi o zonisa. Awi. Potu le bana wana ya basi. Ba regle taka. Ba linga ki basa lango ata modeli mususu. Ate ngao kende bongo e kende modeli mususu. Me ba regle taka ngo. Ba mona ka pete yango mte fungula ma porte. Ba porte ngao funga maka ata nanjela mususu. Ataka na monde musique. Sako pesa. Etant que mineur. Poso ba pesa kipe etant que majeur. Enigo za kamwa bien. Bandeko. Colonel Mimi alobite. Hein? Alobi. Na ebaki. Manzele wana. En tout cas, à Roloba. Parce que ça va dossier naya, à maîtriser en bien. À tabaye ban najibe. À tabina l'opele. À maîtriser en bien. À Rolanda pe ba sentiment na bisote. Rien. Pas que ne kanga kaka jibe. À osa pe moussalane très bien. Po bandeko, à semblant que,
manzele wana mimishu mokonzi mikost avandisa masolo ye penza kimbila ebongela ye bolandela bote wana te bo boule peteke ye pe balia itangwa ki minere poso balia ye pe tangwa ki minere en tout cas ozona matabisi ekendeka bongwa atana poto ba jija mikili na bambila mikili soki kawane le kapa na epe atana famille na e, tona balaba na bango en tout cas akome bakomisa ango personnel atabo yebani o bato pe basala ngo na bumwana bayebana très bien na banango bakoma kana relation très bien na banango en tout cas pe natali image ya jibe natali mwana ntsuka mwana zi ozomone modèle a bongo ata koli olia ikarate obandomone kaka ndenga zalaki muke wana ata komi na ba 20 quelque yo bandomone ka muke wana bato ebele batunaka ba papa miso balinga bana mike ya na 40 akelinga mwana mwasi ya 25 ans pwa mona enenga kolate mingi soko moni na kartia bima na bango te partoa bima te bomonika akelinga mosika mwana mwa muke yeba moni eka na ajwana doya pe difera me komona ka mutu akoli boye ya somoti eza un peu compliqué. Et vraiment drôle. Si vous êtes Nathalie Jibé, modèle à Zomé Mamouana, pour moi, na bongo, ata sokoli na mvula, sans bilamba, abeti ba shit, abeti ba kas, abeti ba barami, pamba. Abete kartema deja pamba. Ata plano etele mara pamba kotele mate. Bota la kata ontu wagi bana mikeno. Ata ba jen. Bane bele ba sokula. Bongote. Na ba pombi pembeni. Ba tse kantini ba sokula. Ba ajwanate. Ata bazolo baki ha koli pe mwanda mutika ya kote ne sokula. Me ba aja bongo. Ezo salarien. Mesiko mwana mwasi akola. Okoti na balabala na oto sokula. Liputa na tolo. Ekoti pe na nzela. Na kota sima. Nga. Etelami. Omonika jenwa mwana mwasi nga etelami. Pourquoi etelami? Okanisi kudanu mabete. Pourquoi na mwana bongo etelami te? Même cerveau zo reconnaître te. Ezo travaye te. Siko bana bongo ata zo kola. Ata komina aj. O bana musu kote musu bazo telemi so biloko. Ye okomone kaka ajwana. Ba papa bo kansa malamu. Bo tala bana tu ba koli pe meni na bino. Na misu na bino. Sertu ba papa bo gelinga musika. Ba jen. Bo tala siko bana o ba koli pe meni na bino. Esko zo rapenza posa? Ya okenay. Rien. Soko zi posa. Donc, wana mulongo moko. Na papa chéri,
Chéri nanga ya mwana moke. Gino leader. Chéri nanga ya mwana moke. Mawe. Arwaka saminer. Qui a dit qui baigne? Soki a balouki a bini na laouki. Na kabwani moitié. Batindio kabwana moitié. Batia osigoni na kat manteka. Oh. Bandeko makambo eza somo. Oh, yopo lingana tanga yobi mana ba mizisye. Omonango lokumu. Boze beret. Bato ba bimana bino na gitanke miner na mikolo. Boze bele. Na monda teatre bwale bele. Na monda media bwale bele. Yvette, ape na kati. Ndeneya, ape na kati. Hein? Glorio lang, yekout kolo bate. Babale yekout na 16 ane na jeune. Jeune wana koute vierjite. Sobe abali sa ge rapide. Baye bagitina. Sobe mama wana. Mama bokila bo magi dibala. Aye bitina. Basongi songi a kartye a tangwa kala. Balo baka a verite. Ba oba kosa rapi bali. E pui na kala kutu basongi songi balagite. Kara batonge. Ba oba informaka. E waso fwa panza batu bayoka. Baze bele a na media. Ba mizise a. Ba opi balia bana te balia. E bele. Ba opi balia. Ba miner. Legal ma balia. Natangwa kala, ya baluambo. Natangwa baluambo, mwana 15, mwana 16, olieye. Eza o ajalibale, Bandeko, bokotu nangana kala luwa elakite. Biansi luwa elaki. Bolanda, roi d'Afrique yemoga lobango. Devaba journalist. Batunye meyo. Namboka no Zaire. Démocratie, boki prana bilango te. Alobi te. Démocratie zali. Mais pas comme le vôtre. Parce que ba loi, ya Zaire. E bandako la nana no ba loi, o e zali. Traditionnel. Partout. Ba na basi bazo bala. Na 15 ans, 16 ans. Luambo pa yembango na nzembu. Don époque na bango e normal. 15 ans, 16 ans. O komi na libala. To li mbuma. E puis mi bali mingi ya age après près yo. Ba tata mikolo en tout cas. Fokaka lo baka meleki lungwila. Lungwila kaka. Lungwila. Bandeko. Bandeko. Papa chéri. Amataka na punda ayoka kelenki. Le poisson kombe de parti. Trois parties. Nzembuana, nana ebiangote anebi maki. Aya ya. Makambo eza bureau.
En tout cas, ma combo bi makaka. C'est tout ma musicien aussi ma koli na bon. Baleki senganta. Ba bi misaka ke ba combo yebana. Pour ma musicien au bazo kola. Ya bana mike, ya ba jeune. Génération Sika, Bazale Kenga, Toana ba Prince Babia, Tozana ba Inosbi, Wasaga Sixe International. Alors, Ame Kabilo Kwana Koutoute. Namoni pa go mekate, Pwa pona penza yaye chéri. Mendenge mokaka, Jibe pa pona kia, Dernier denzele. Akabon ya de parti. Koto yo ami. Koto mwana. Ah! Quel cauchemar! Quel cauchemar! Ozo la pepongi. Ah non! Ce n'est pas vrai. Bande kona kati. Ebongina kanga munoko. Gino, leader. Balobi, shiri nangalu bakaza mwana moke. Bana bandali, boke loko yo. Didier Banco de Los Angeles. Maboko likolo, ale, toke. Papi Kamuasi. Kamuasi. Shiri nangalu bakaza mwana moke kasi. Chéri nanga loba kaza mwana moke. Mawe. Bebe nanga loba kaza minere. Biloka chéri nanga. Chéri nanga loba kaza mwana moke. Mawe. Ngana ye diferansi za ya 20 ans. Kasi tango wa barolinga na kwe ima yanga. Kao, mea bominga ye, mwana tsuka nanga. Motema nanga eko mi divize o, mwate, moko na mi, moko na mwana. O, chéri. Bonjour, fidèle internaute de www.elengakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengi Yakumba, Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zoulanda, Elengi Yakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, bafan, nyonso, ya Elengi Yakumba, Congolaise TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiyama. Bonjour, je suis Kalinga Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Zahana, chef de chaque topo, qui a posté un seul JPK à Matara et Boss, et Boss Yanir, Mendaché, donc on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya Boss Nabiso JPK à Ma, Nzamelangai, ma Boss Bazali, JPK à Ma, le Boss de Boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na koko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi Yakumba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zoulanda, Elengi Yakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonné ba fan nyonso ya Elengi Yakumba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiyama. Bonjour, Je suis venu à la maison. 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 Je suis ven
JP Kiama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisa ote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiama boss des boss mbote belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa on vraiment mpandi bonjour à mon boss JP Kiama je salue mon boss Balobi boss des boss babi JP Kiama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse dire librement. Je suis en train de chercher la chose qui est au bout. Je suis en train de chercher qui est en train de bosser, Ya boss na biso JP Kiama nzamela ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisa ote donc na ko le kate sana na pesa mo boss JP Kiama boss des boss.